Karine faut comprendre que talaka mutazalaka tchel mutazalaka j'en veux pas nanda kuna été j'en veux tika babilo teza wana ezaka ba misala bande ya kosala na vie so na bi ke Karine azali ba sokoliso ba kaleso mais Karine pas auto beta acoustique moko mona ngote yelo na regeta mingi na ser na nga na penza na ndea mabete tant to sala na biso na Kinshasa awa fatu fana tant pour ba répondre eza cimetière ya ba star nga tika ba mystère ya ba star na yo mona ifa fanda Karine ala so kwa soketa sui tika na page Karine akasa kambo akangata libelo nika photo bo senti ke kuni kezo ni page ya Karine nde na bandola mukana tongo na kota na sa sui na comprendre na dekini ngati jamais nga janvier ni naza totorine ya temina ko leka na bando senga pardon mbeya mami baka e ba non ndeni tozana biso ka ndenge moko MC lo ko séparer ka biso po MC ya ke poto mais poto pe ya confinement bando vanda na poto bonga poto ke yo tambola loka baninga to bike so bakele lo poto aso kota na banda ko aso kotisa ya aso kotisa te pour ke nanda ko nani na complexe ba musicien congolais ata mon côté na mona nga misale ke ritia sa Kinshasa c'est un miroir so beti to sentir obeti bina so fali pour beta musique ya kitoko wana mutu to ayebi Fabugas pe kitoko bina Philippe kitoko auto bisa babiloko na nyo soa ezai kitoko mende ba beti ba trois bords na bango wana ba générique na bango na ko sote Carmen atikolo yoka te ndeza penda kina yoka penda na ba kingandi ba babina na yoki na ngati to tiri na bango ale bele to liberté saka na bango tala bilo ti bango mbanzi no senti penda kina na panzi ko saka na te bango tout bazonga ba studio yana ka fina biso fali pour comprendre pas moni bena comprendre bena ke autour wa bimisi à part ka ba vie wana mais nazo yebisaka monsieur YouTube na ndenga mabete biso tuto yebi YouTube place ba somba ka ba vie to yebi sope ba so somba sope ze solo yebi ka bango www.bongotolinganatv.com moto asangi bolingo akomona nzambe te liboso ya kobanda bino boyamba business marketing ezali cérémonie bafete reportage ezali Saint-Jaguer alanga nzembo sita bana mboka Kongo tolingana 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 mwasi nzambe nasindika tije ngo lokola vie nanga moko honorable Zakari baba basi ushia apesi mwana e pouvoir asimba tije pona koloba makambo ngo site na biso Congo Tolinga TV eza site moko bien ba camarade nanga tu bo s'abonner massivement na Congo Tolingana TV ya madame Jenny Bosengela patronne la mignonne na pesi ya nanga moko Mado Bula stinga ba gros bisous club Bula baby face na lela ya trop yebisaka gelo ba mbote na trop bana mona tika ne boma ilona yambi invité nanga moko alinga ka koloba trop alinga ka koloba trop alinga koloba trop janvier na kalabano benge janvier mokondi lelo ba moko benga janvier wata za lelo ne azana pona ko palola ngana kaka na poser question yo ya pesinga ka réponse na ye merci beaucoup na caméraman nanga Fabrice et tolomo mobali moko ya danger Fabrice ko fond la caméra na yo pona za janvier mokondi kaka ndenge ezalaka bonjour janvier ouais bonjour Carmel Odia fia papa kombone kotanga mabema kasi na pesi batutu bolingaka janvier wata totorine ya tembe ponga pinara toujours mwana ba mama nebike ba mama bolinganga lo caméra so Olga Mbimba ya vino so Robert Bikakala ipsenga bi na linga Carmel akenda me yo Carmel Odia na pesi bambote place za mère nanga Olga Mbimba ya vino so Robert Bikakala na bosanité Sarah Kadima na katsa Grèce batutu bolinganga ba bi garçon noir yimoko platini ilunga babi au senti na combattre na mbongo ebele
garçon belge quoi noir na peso bambote place oza platini ilunga babi rumela na ngwende na place oza batu tout bolingaka janvier wata tutori na ye tembe plus que tembe po na chanza déjà comme makala mais na ok Carmel bien janvier nani te bakombo mususu bazwa ngo il faut zonga avec modération ça bakombo mususu au monde on ki mukonzi msiki bokonzi ya butu mais ya moite yondo mona mnenge na chanza na janvier wata tutori na tembe yango mona mnenge 8 janvier na koma l'aise na tambola partout ndena lingi partout batu tout balinga ngo senti mnenge poto binganga loka ba vena ce Jordan Fonseca super play ya Paris mobimba na kati ya Kinshasa pika super to akana imoko na pesi mino bamoto maître lourd olympique Mandembo babi wana maître na biso yulo balinga janvier wata champion adol yo moko moni janvier wata ye ona zelo janvier wata obinga oda lukela ngai janvier wata Aurélie Lubaki olobaki na luka janvier wata ye yo Mika Zadi ya batu ya Tabita Kazadi camarade ya batu ya Laetitia les partenaires bobena lukela no janvier wata no kino kutu musika te janvier wata na komi komona mbelinga e komo kota na la team na oto okende kamba mona makambo ozate kina to kini to bandi kamba mona makambo janvier wata yo za ka pa toto yo saka pas la poule yo saka pas cause nostra pour na koloba vérité expliquer nano na tozo ke non kambara moko Bercy aza na la team to Bercy alongwe déjà ouais ba propos teni ya ngashaka mutu ye moko kwa na ndenge mabete ngana lobaka o Bercy mona lobaki China Rambo abaki azaka toujours na la team wata ngana zo garder ka ban o ya lobaki yango wana soki alongwe so olonga te bika ye mais na ote ko mona oto le kana émission moko ba fait na biso papi mboma mais ba propos teni wana ezaka ye mo mais kota suka na o senti ka bika ka na la team lokwa ngana sala na la team te ngana nga fanatique simple héritier wata tutori na ya tembe wana pena masana ngai bia eba makambo na loba o platini ilunga garçon noir belge na kati ya Belgique no senti pena ke combattant ya mbongo ebele ayebi makambo ba Jordan Fonseca super play ba yebi Bercy na auto Hollanda bia ça toujours na la team o senti wana to msunde ngazo bimisa wana bon ngana zo binga okeza ba lever les rideaux ya biso la team wata la poule gâteau torina ya tembe apesi ba chance na batebe Jack Love pa betaki ya acoustique no senti acoustique ya classe ya betineta acoustique la muki kana tongo meli bangi ba mo acoustique te ye senti pena ke classe moi ina aleka o senti pena ke ba mama chala mwana na ba mama milabel aja ménopause ya musique c'est sidi na ba tali pena ba bité to ko tikela nani ngwende o ba tali pena bo Jack Love c'est bon depuis héritier wata torina ya tembe tali Bercy moi na China Rambo to na confinement bato bazonga ba bouger bato bazonga ba bina bon na la team toteka bo Bercy toko sape mo elo na buzoba abeti mo libanga no senti bina ke lelo libanga na so tali na ba réseaux sociaux so tali bato belé ba bimiso yebia o senti ba vina so di cap ba bimisaki ba bina filé ba bimisaki ba Fabregas ba bimise mais o senti libanga penda dominer bango o senti ezobeta partout elo na o se plana Bercy mwana yango wana o senti bina ke mwana ya batawata mwana batala poule o senti formation penda zuna la team yango pende PC mo makambo c'est bon pour les cap ba vina so ba Félix Wazi kwa boyebi ale cap ba we ranson batu tout ba yebi atambola ba parcours on a meka ko bimisa le cap ba ferigo a meka ko bimisa mo bilo na metikala ko simbati tanga yo zo encadrement ya bien ya propre lelo ba félicitations na Bercy moi na China Rambo betelo na libanga bon yemo ka yebi biso eza kote ke o ndete on a pas biso pena la team wata tutorina temba banga ne musicien te ezala ba chef yobi ke ba patron ba orchestre belé lelo Jordan Fonseca ainsi peut play yebi ba maître lourd olympique Mandembo ba yebi o senti ba ya Myriam Wete ba ya ba star nyonso ba yebi makambo ndezala o senti leader attique la musicien espace roboya pour lelo ba yebi ba pesa ba espace lelo sala disque okoma ote nazana na orchestre na longwa te o senti que mabeti loko lelo msusu tant azuka passage komika na longwa te mise en disponibilité biso to bangate to pesa Jack Love wana Bercy to bangite to pesi wala poule gazaka la poule tango benga la poule to torina ya tembe plus que tembe o mwana meke ya bangi na eta Bercy beta soke simbi soko ozala kana mouvement yo Jack Love soke tozo bangate pour que ministre soko keiba mususu boya ba mise na Congo awa tozola mukalo ba innocent lelo akandi Kinshasa toyebi ba we ranson bazalaka ba papa chéri ba kofolo mileme lelo innocent jeune leader azobeta ba gezi mawete bazobeta o senti pena ke musique eza sundinga kalate o te we ranson kaka te soko selelo na bien o senti pena ke ba tout ba ko sepela na yango yango wana elo na ngala lobaka yango wana participation au moins janvier ndenga zana azokima makamo po biso tout total Bercy lobi ke o musique koto kuna chiffonné au repassé ça veut dire que place ya ke na libanga eza repassé o koto yo eza chiffonné et en plus alobi lisusu alobi ke ngana na eloko na ko pesa gokate la poule gate na o nyo sasala ki pona nga pa bimisa ke na prison yango monique na pesa ke cadeau wana
ya kobwaka na disque ndenge Bercy mwana lobaki photo za bato bazoba poto comprendre te to abata mayele bato to ba comprendre que Bercy a commis déjà kobima na kata porte ya lopango ya Goga batia shung yo ko bela na tuna janvier pesio janvier beaucoup mo senga bato ba pardon janvier wata beaucoup ko senga bato ba pardon ba bisinga bira sengi Karine Mokonzi pardon c'est que kala mingi te janvier Mokonzi pe azo senga Karine Mokonzi pardon te ngana toto ngana ya tembe plus que teti et rosakana te ngana mona yolo taka vilay o fifi si wa pasinga Karine pardon talaka vilay ka to ke malime talaka vilay bana yolo to ka ba teti ya rosakana te ba mettre l'euro olympique ba yebi mandembo au senti ba mettre Dadi Bigis ba yebi au senti bana yolo pendo senti loka ba Cédric panda garçon plein allemand ba yebi ke bana yolo to ka moi teti ba Isaac Parker yebi ke to ka moi teti ko singa pardon janvier penda histoire na penda ba enterrer non singa pardon papa quoi lipa ya mai mais oui franc bien na ebité emsu muto singa pardon na bandingi na emsu monique banzela kendeli azoli ate osomona ifa zonga reclé premier sauter ce qu'on ngasko banzela na kendaka abone Miriam wete na nga ya bastar nde na kendaka kabona ba mafifi lukala nanga nde na kendaka na ba mère nanga ba Olga Mbimba nde na kendaka loka ba mama do na Bercy et au senti pendeke ba mère nanga oponga ba mama balinganga nga na kozonga tina singa pardon par rapport à quoi na lipa na soso na nini na yebité babi parce que bozo lisusu te kakina kanga batuni tout ba noti na no ba 10 francs akanga kanga ba pesa no susu te babi nani ndi amonika moi ta basinga Karine pardon Karine ebiso mondo finganga kana internet kende pe kana internet na singa pardon ngape na komota na bi janvier nzamna benga ekutu Christelle Mobutu kabia na bi janvier ke singa Karine Mokonzi pardon janvier bozo comment quitter ce esprit tonini nga pene lokona sabatu ba enterrer net ngambo nga star lokwa nga janvier bona leki na kesinga mninga nga star pardon na TV nga na ko sala ba mama buzo ba te loka ba mission musuba sang basinga ba leader musuba pardon za vie na ngati na musique l'ero pardon des alakate to ba internet les églises té biso nion surtout tambola molongo moko parce que koti na mondo eza terrain mo glissant il faut yeba ko supporter na mbao na net ngapi na garda apenda ke dignité nanga pona koma pe na ba fanatique nanga ba fanatique na o lelo Carmel odia ba idanga balinga nga poka ba idika janvier na bandingine siko ba mona siko na bando senga su mutu mo be pas star nga pesta biso nyo surtout dans demo ba siksa sala na internet ngapi na sala ba matolo ya beta ngapi na beta ngo senti batu tout o ba clair bobula les mignons garçons ye pas senga biso to senga bango ozomona tozana biso ka ndenge moko MC lo eko séparer ka biso po MC ya kepoto mais poto pe ya confinement bando vanda na poto bonga poto ke yo tambola loka baninga to bike so bakele lo poto aso kota na bandako aso kotisa ya aso kotisa te pour ke nanda kwa nani keba bakoya pasolo ka ba pasolo ka 2 minutes pam confinement et lo place na mona de kine ngati jamais nga janvier ni na za totorine ya tembe na ko leka na bando senga pardon mbeya mami baka e banondeni yepe fa finga nga pardon ponga pe na ide trop pourquoi ka ngana banda ko senga pardon na nini na lipa soso mayu bien e babi ye passé fabuga si pardon bon wana za makam na yemoko ayemo senga pardon e ngani na zawa ngana mo héritier na ralaise pour de na héritier na leader mo ayebana na trop fier et pour na bando senga bato ba pardon za mo pas pour leader na biso na mona apesa déjà na mboka sozo tanga déjà 4-3 leader ya makasi na mboka o ba yebani o pendeke bana makambo senti ke soka bimi scandale ngana la kana yondo mona ngana complexe ba mission congolais ata mon côté na mona nga misali ke héritier zate na ndenga mabete wananga ponga la nga fanatique héritier akala na ndoluka ka misuna prochaine na na joie na chance of na yondo mona vanda nanga na rumela nanga taka mutami mabati ba poto ya mimana bana ba quartier ba maître au senti que leader moi za la muté ya malamu au senti que leader ne beaucoup fa ne pe boy e bo mela mso ko so pe faire na piso janvier mena zana ba leader musu ba mi kotisa ba kombo moko boy msu po mona eza mo passe msu bato ba kumisa na biso ke msu atako mona bo ba mona kaiti ezaka leka pa kuna leka o mona te menga na kalika msu na ko komela leader nanga akomelo pe maman respecter akomelo pe maman problème ba komelo pour répondre et signe pena ba biste yaka msu tindo pa mutu te so kazan kitso yaka na ndako yebe bokoti bo janvier ndeni bien ebisi papa pe sika papa mizana ba leader nyo sosute mususu hotel maka libanda ba yo pese luka mbongo na libanda siko ngana na mutu loko héritier ya onde mingi to lobela mingi zaka mi ange mi démon concentration na biso za mi ange mi démon omoni batu tout ba to bimisa onga na mona on za ba lever les rideaux en plus ba boki ga biloko mo ba twangi biso to bimisa ndi disque ya ondo zo mona ke la pulga totorina ana concentration ya disque na biso au moins meke oui ana concentration mi ange mi démon to sabana poto tout bazala calme biloko bien et rumi les aloko mama zolamba pondu na ndako lobika ndeza refa dongola
fachama ya moto batokisi banini achango babando tuta ezwa mwata bablo mike mike ona subali yo to baroza ngo kotika lo studio bimi lelo yondo zo mona yeke pena mulaiti bat ba consommer penda troté betika lelo bat bayoki mais ba zo penda ya ovandi non te po ezaka blo mo ba vite fait ezaka blo ba pumba ozo mona emsu bo mona ba 3 millions de vies ba 1 million de vies ba 1 million de vies to lokate to ngi des sons bafle eyoka bafle loba o le capitaine nzira malgré confinement to ki pena ke oui bo wana suka te wana pena sepesanga mais lokato yo quand na ba YouTube ezaka emsu bo mona ka ngutaka azaka cliquer emsu a une chance à otala ngo penza te bo mona ka 1 million 3 millions pour emsu curiosité hein ba to tala on a curiosité mais mo ki janvier mo continuer ngalo makambo janvier wata makambo o ezo sala biso komo sa biso passer to komo yoka komo na lelo saratola akomya mo ko manquer ex patron ya mobali na ye ndeti bino vma ba fanatique yeriti watanabi oboza na goga la polo ka koza nto isa binondeni po Diego vma mta bandi na latine abane makamne bien koya ya saratola partation lo biaodia koya ya saratola epa ya Diego Milito e o baby sele makambo lelo saratola komi ko fingi yeriti watanabi goga ex patron ya mobile na ye ndeti bino ba fanatique ya goga isa binondeni bon na mokini oka baloba makamo balisese mo pe baloba babi so ozi mwasi ya bien okuta na pina makambo ya bien soko ozi mwasi ya mabe okuta na kana makambo ya mabe ngapi na Diego az artiste mon alingi trop pa yemba kitoko déjà na la team wata ki pinda ke batu nda soko yemba pinda to santa c'est bon mais stantika mwasi so bali mwasi ya bien okuta na makambo ya bien neti fi oyo tangeni nga kombo na ndinga mabete nga moso na otala boye MC sala nga mwa pasi mutabonga na ko kipete pona succès no nga aleki na ndema mabete même ata Diego ebiki nga aleki no Diego na succès bango mibale na l'équipe on a succès banda le loti le bi ozoma Diego fava na trop héritier komoni kolanda babina filé kolanda ba Robino et na mabete baba ta génération moi mutu mutana chance na ye ozoma na emsu ba Diego emsu ndingo bota maka fa oza kana sima mutu tala Diego tambol ba parcours mo pe milaya tala ba orchestre ni loka ba maison mère Diego beta mais est de mutatika lo yeba Diego atika lo yeba Diego te lelo so bat ba yo yeba Diego po o tambo na leader mo bo aza ouvert o santa zo bimi sortir ma pembeni na des choses aux makambo ba Diego fait ba profiter non ah Gisèle non fa va na trop ah Gisèle non fa va na trop asali ni nga pina lo ba penda ke asali rire ozomona menga pesa ki ka ba bonne chance à musicien mais nzela zo tambola za glissant trop en plus moto bazana ye a conduire na berrer trop ozomona à musicien aza trop pressé trop pressé na vie ba simba moto tala lelo baninga tu ba bimisia na okape bazolo ba ke abimisi soit disant mais ata son to kiti na ebité soit à 100 000 vies ba doit 8 ans royoka janvier wata ok merci beaucoup janvier wata yo sa fanatique olanda ba makamba batuni so bimara ndo toza boye na moment lolo ba générique ebimi ya fali pupa ya Fabregas ya bina filé non toza na 3 génériques c'est no yo za fanatique oza litoyi bino boyo kaka c'est no yo na bato wana nyoso misatu non beti nano vraiment beti générique kitoko o ekangi mokili en plus fallait déjà comme na ba 2 millions de vies et quelques Fabregas 1 million bina filé je ne sais pas na éviter ça comme na ba combien c'est no yo vraiment ndongo yo ki ba générique ya na tout ya nani vraiment o ekangi mokili simbi mokili na bango nyonso babeti ba générique na ko saote mutu moko accroché te ndeto linga to bina Kinshasa jamais batiko ko sabiso eza Kinshasa eza miroir ko saba fantir te Kinshasa eza miroir so beti to sentir obeti vena so fali pour babeta musique ya kitoko wana mutu to ayebi Fabregas pe kitoko bina filé pe kitoko to bisa babiloko na nyonso eza kitoko mende babeti ba 3 bord na bango wana ba générique na bango na ko sote Carmen na tikolo yokate ndeza penda ke na yoka penza na ba kingandi bat babi na yoki na ngati elo nga penza na osepila na ngizaka ya Bercy na ndenga mabete ya Bercy libanga pendo santi ozoleka bana ba moto kamdaka libango zonga bu ndeto ndo yoka ya bina filé ozomona banze mona na bani wana ndeto oyoka siko ya lo ya Bercy oui na biso tala biso to bimisi to tiki na bonga lever les retours de Bercy saka na bango tala lelo atie bango mbandi pendo santi penda ke na panzi ya osakana te bango tout bazonga ba studio yana ka vena biso fali pour banga bimisa sur tokoside pour comprendre que toko il faut bimisa sur tokoside kiara la poupette yo funa tuna kiara la poupette na mimi tike va ma mina tuna bango anga bimisa sur tokoside bimisa sur tokoside tokoside ndeni abimisa liboso wa ngoni tokosi o bimisa liboso azo bimisa sur mususu pour moni bena comprendre bena ke autour wa bimisa à part ka ba vie wana mais nazo yebisa ka monsieur YouTube na ndenga mabete biso tuto yebi YouTube ndenge zalaka place basomba ka ba vite oyebi sope bazo somba sope ze solo eyebi ka bango mais bango tout babeti ilo mote na Kinshasa
na ko sorte et le côté na Kinshasa malgré toi na confinement moi to yoka na baba te mais na ba voiture ata bono na yokite ndeza pena Kinshasa ata ba kuzo on to yoki na ba ba raison on pe na ba kuzo boko tapena ke oui na yoki na ngati apa ka libanga o nga na yoki fe na Jordan Fonseca super play boyebi ba Claire Boboula les mignons garçons au senti ba Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza nyonso loka ba Platini mwendo au senti pena ke garçon na kati ya Toulouse wana au senti pena ke na yoki te na koza la hypocrite na yoki te so na yoki na okumisa lo na yoki ya Bercy na sepe nango na yoki acoustique ya fait rigola lelo M sur la pesi ba tu devoir à domicile au senti mutu to akomi acoustique mutu to acoustique kwani eloko ya bien au senti ba tu balandaka mais Karine pa auto acoustique moko mona ngote yelo na regeta mingi na ser na nga na penza na ndea mabete tant to sala na biso na Kinshasa awa il faut to vanda tant pa na ba ka poto eza cimetière ya bastar nga teke ba mystère ya bastar na yo mona il faut vanda Karine na soko asopia ta soibu atika na page bo yindi Karine akasa likambo bo akanga ta libele ni ka photo bo senti ke kuni kezongi page ya Karine nde na bandola mukana tongo na kota bonaza su na tango kota ngoto na comprendre te nde to yebela page ya Karine tout ça semblate Karine kita aza Karine o nga na ebiete o nga tono vani mami neni tokende bote na mona ngo suti pardon inutile rosa suna été bona garda déjà bande na nga pe na koma na ba fanatique na koma na ba conseiller na loka ba maman Brazil bokomba mama sociale o senti mama linga janvier makasi maman Brazil mama sociale o senti ba mama balinga nga makasi ozo mona mna ke oui balinga nga po bebi ke janvier na sola bien o senti loka ba Nathalie Babiala sublime o senti batutu bolinga ka janvier wata Karina kita auto robimisa ndo bika ko sina tikala ko yo na ko sote Carmen Nzambe pendali ko na tikala yo kangwa ta boite na tikala atako yo kana na ko sote to kota na ba page na tikala ko yo kate na tikala ko yo kate ngamo na regeta fo na tala tara mutu ba bovanda na ya mo sopazo se lo mo et ça moi sixi banini ezala pe bien mususu bazala na janvier ça là moi pe moi valeur malgré to beba na mais bakumi sekete ke Karine basala na janvier mosko na yo ka ngote mo sala nga pasi ndo mona nga na vana nga shiwata la poule ka tellement ba lobi la combone trop ba tala pe janvier ba mona nga sala nga mo be na ko linga place mo betina ke singa mutu mo succès c'est la kala nga mo kutu janvier na lekai à part ga poto ndem susa o domininga mais na ebi ke poto ngo ezala ngo savonté toya na biso ba poto ngo ka ndenge ezala ka loka ba Jordan Fonseca super play ba kota ba makambango loka ba Claire Boboula ba kota ba makambango loka ba Myriam Wete ya basta loka ba Letitia Mangoki chacha Kenzo loka ba merci cré na kati ya Lille mama Tina mama ba Isaac Parker mama ba Janvier mama ba Tina mabaya loka ba kota makambango toya na biso poto ngo. Et voilà, j'en vais attendre tous aboto qui n'a pas mot boitu mikolo to mo qui na rochité mais oki mo makamo ebimi bakang si le kechu Malika na la fille na bosani kombo na epona mama na boduga solo na batafali si bakoma ko bima bakoma ko mikumti na parquet c'est no janvier donc ozoka makambo et c'est vrai vraiment que le lobi qui akuta ki na boduga na mutu mo affaire ba s'embrasser. Bon, au ministère na nene ya kilo ke na pesi ba place za mais ser mobu na ebi très bien na vanda na epi na fréquenter mandam mais apenda ser mobu akuloba lokutate lobati na ebi te msu YouTube ko lobisi lokuta mais ndenge na yebeli nene ya likambo seza 1 oloba 1 seza 2 oloba 2 msu mona ke équipe nationale de tozala wana azalaka parmi batu penda ke likambo seza oloba penda bo senti penda ke nde na fréquenter bango nyonso o senti que mutaki ni esprit penza que oui so Karine ngalo ba ko contredire on pas gombi yango bon j'ai tenga no ba par rapport yanga o na mona j'ai pas bande ko lobani ba mamususu mais nene ya Karine oki azala ta likolo na ya ta mukete nene ya ono ndo mona ka nene ya tilelo so boy likamba boy yende kutakangisa Karine nemi emsusu ba osolola le lobi lo ba Karine kabonde pa Karine azala na posa ka ya nene ya parce que bo mona Karine lelo emsuki Karine wana ba makambo ebele ando samta ndo tinde nene ya uzomona nini ya mtandao tindi nini ya wana bo soka mona ki alobi makambo ya mona kivu izaka ye mais eza mabe par rapport à quand msusu au ser na biso ndo lobi nana asala ka déjà pas handicap déjà que msusu ba loba ba komba mabe ya patron en place user sa propriété eza lokwa ngasa na ba ken piano mais koto na vandi ken akoba ma jamais mabe héritier uzomona soka loba ngo loba on émission soit celle émission na par rapport à la guerre internet mais ngato vandi bo aba no beta masolo héritier mabe abo ye mo ebika que j'en fais aussi pila ngodi po ebika janvier totori na ya tembe pona linga na héritier te ne touchez pas mais ouais mais ça loka ba na ba relation na bango toko boya te za ba relation baza ba journaliste bango tout bako za la msu muta za na part na mais eza pe ba place musu ba droit to kutana ozoma po ba te bele pe ba leka ba finga janvier msu pe to kuteni bo place mo pe singa pe janvier mutu na pe so mbote po tona guerre
na émission mais on a guerre MC c'est normal était na banzela ça nango ki amitié ba MC ba yebana kala lokwa MC ya sala pas falité ngol bateke ndi bazawana ba ko solola te lokwa MC ya contredit falité ba kokina bango ko solola mais na makama musala ya musala mais so bo vandeli nde kombo ya patron ya mutu bo vandi ke ba otonga za kanga na vandi bo mutu vandi ba otonga héritier na kokati na olinga te pour les miron des oreilles to ba okekuna yo mutu vanda na héritier ba otonga héritier place zo mutu za propriété ya mabe makasi eloko wana pende za mabe mais so to beta ba divers na biso to beta makam na biso normal bon so lelo pe komi ya kokangisa bo biso na biso ya propriété nga penda na linga te ba kangisa lo ba masa nde to zala wana to sala ba musala o muni kasho za fo kasho pendeza funga pena linga ngaba kangisa batuti soko lekinga na koluba leka micro yango lekanga soki yo polubaka lekanga net basena so bana ya kopo bino tambo yena internet bino to yeba bino mingi na TV tambo yena internet ba terrain o biso do baka internet eza église te tango yena internet yamba nyonso po ba kofinga mama no bakofinga nani bakoloba nyonso tupweza nango terrain buzo beza nango RTG ya to leki bo tango loba biloko mo boyo bika batebele ba hotela so YouTube ezaka okoti nyonso ligi kota parce que bino boyo kota na buzo bana biso elinge banda bo consommer pe biso et kozala bien bo consommer biso mère na ngai bo consommer pe biso bino bokomika bokoka na bino terrain oteza glissa so batake oka mukebu mbangu justice bo bino pe mukobo okotela makapa. Et voilà, c'est un an boduka quand ndenge zalaka o aza aleki na onene kelo ce qui est vraiment c'est vrai que yo tam susuna tonton na de boro ba kibosamba ça qui c'est pas bien parce que ngana ibi ko mbana edi badia ta yaya na ibi kibozaka bino ba nene ya kelo so vraiment on a ba preuve yo ko na to boke sa mo pe bimisango eza pour me ma chérie mais eta que yana yo kute na media na makambo na tinga Carmen o na ko peso conseil fala to benga ta na téléphone solo na ye ke ya ko loba boy tout le monde comme batumso baza ba innocent ti lekechu aza innocent avant de comprendre tinga kuna benga ki ko funda muto tamso seli makambo wana batu msoneti basali nini janvier mokonzi lelo internet janvier wata sorry janvier wata lelo mokini ekomi ko ba journaliste tout neti lelo po comme yamba batu no comme journaliste no oti ko mamba goka no mais mon nga mo Carmen Oja step genre que ya fanatique ndenga pe Carmen Oja ne nazalaki voilà lelo siko na zui na simbiti jango kaka ndenge zalaka tala ba journaliste belé ba chroniqueur belé ba komi loko finga ba ministère na biso ya mboka o ba sepesa biso c'est le yo j'en vende ba edika yo ndongo za bo vendre vraiment boye de to mona lelo KNM ko mon ke faire rigola photo ba vérité o mona tam sumu tukingani bo est-ce que vous avez preuve man ka faire rigola Karine tonga ba ne ko finga fali ke tantine tanga no finga tantine mokile ba ki bando ndo bana fali esa ndo tanga kuma fali pe ba mobimba ano banga ne parki mando lo baka tantine fali mucho pito bando ye bango fabrikas e komela mama mo Karine tonga nde pote na goga ba beba na makasi amo benga goga likelele wana ko boya ngote ano benga ko mo ba likelele et c'est ça bien ko mona mutu mo bozala ki na ye bien bando partager ni makambu nyonso lelo ko mo ko finga ne si lelo Karine akoma ko finga goga photo ba vérité likiatiki fabrikas ça fabrikas pardon c'est le yo vumu ko ko ba ne tindengini te batu fo koyeba pe mutu na mutu aza indication auta nango mpa na bango neti nga mpena na te l'éducation na ngai bien nga mutu nga abebisanga nde eza mbeyambe ya mami baka mais tellement na yo vanda na yo raisonner lisusu talaka na yo zwa susu mwa bamaboko osanti ya basi deji mapata ma pasteur osanti na zwi pena mwa bapasteur ebele o balinganga mpe nga basali na nzambe balinganga bayotala balolakisanga mpena babite fio aomema openda place ya mabe aomema mpena libulu ya bankosi ozomona keba yango ndomona ndeke oui jamais na chanza nga solo ngina sa critique na sa critique juste na ba mission net ba fali pour pande ba besi ba téléphone na bango ba fabrication na moni simbité na koloba na za libre ya koloba pour na moni simbité wana koloba mais revanda penda bo fali pour passer responsable azana mwasi na ye azana banane azana toute génération balingaki ya ressentir na vandi penda ki oui na bana ofinga fali pour pas et na sensité Karine faut comprendre que talaka mutazalaka chel mutazalaka janvier fo na ndako na ete janvier tika babilo teza wana ezaka ba misala banda ko sala na vie so na bike Karine azaki non soko liso ba kaleson tenga sala musana te yebike ya Patricia zalaki bon na ye ngeza ka jise to edane quoi tellement yaki na confinement moi yaki bimake jambon agence ça te bike janvier na kota nga partout tellement ba rankini le kake belé ande ko banga batuté par rapport à éducation yondo monique abande ko cracher les batuté ande ko edane mais ko tinanga te janvier janvier na na mère na poto bat baye ba te na na baleki na poto na na bakoko taka meme na biso na poto meme na biso na poto ce que t'as la sco décrit zomona faut moi respect za la to bande ko edane tant que c'est
na ndeto ezala kaka par rapport à carte j'ai batutu bayibi Bernardine Kashimbi maman na vini bayibi Laetitia Mangoke Chacha Kenzo batutu ya poto bayibi ke to bande ko yedani ba Jordan Fonseca super play au senti pendant que ba Claire Bobo la les mignons garçons na bo sen souté yemoko vinanga Sabina wanani babi accord arena mutavanda pembe na bersi au senti pendant que yepna tala accord arena bo vinanga Sabina na peso mbote ba mama tout au bolinganga ba Sarah Kadima na kacha Grèce na bo sanité garçon belge garçon noir na katia Belgique ou ano senti pendant que babi combattant ya boss Platini Ilunga je confirme avec Fox babi tolia kaka tolia na biso ka ndenge zalaka batutu bolinganga iso mobali na peso mbote babi ba bon séjour na katia Paris na bo santé maître Dodi Shungu ya bashungu bakoki pe ko kende kende mais la team ezaka wata biso bana wata tozali kwa na ebisa batu keso ofingi wata na 10h juste na 10h 1 minute au monde que janvier na lekela na ndenge mabete na manke na ngamutu te nga finga suba tute mo éducation mais na ebisaka batu nga pena na osenga na nga pardon te na lipa soso nini nga pena na soda nga de rasi na balola minduki bo na balola tina suka nga na bongo te msu na mona ko mo sufi na senga nga janvier na senga pardon na ni na jin nini obeni pona zwaka déjà na koma na ba fanatique na nga yanga mona koma na ba mama na nga obalinganga o senti que base complet au senti ba mère na so Clarisse Muyembi maman Fonfat au senti pendant na kati ya Paris wana motema ya Gilenga Ntebe au senti mère na biso maman présidente Clarisse Muyembi na peso ba mboto loka ba Gilles Likabe ba maman na Romeo ba yebi janvier wata totorina ya tembe plus que tembe na ese bango kombo na tikala na ngoka yango wana janvier wata toto ya tembe papa na Jarel na Chanis quoi. Et voilà, merci beaucoup bana mon onté kande zalaka et ça la passe mingi baninga na biso ba konfati ba nani tout wana ne fabrice nanga loba ko finga ka ba musicien c'est pas bien litinga Carmen Oden lobi na ko finga ka musicien te na ko bana ko kumisa ba musicien onda zo yemba te na loba te musicien ozo yemba bien te ke ko finga ningi bo finga ka ba musicien c'est pas bien ba parents bana bango bana bas na bango bana famille na bango ba mona ke botel bo finga bango et ça la kabiti litinga Carmen Oden ya nanga no la mo sa ta fiston mama na Andrea so kinga na mani ko finga simate madubula soki ngana niko finga e koko simbate mami nzembula so moni Carmen Oden zo finga simbate Charlie Koule Momo grand jogo so moni Carmen Oden simbiti jibo ndo finga simbate bana mono tout bolinga kanga boyebi ka ndenge zalaka na iseki bino mo conseil zalaka mo testo zalaka bien Oden ne pona ko finga ba misente Oden ka pona ko kumisa ba mise pona ko peselengi kaka ndenge zalaka na kibonzambe toujours la fille ya papa kaka ndenge zalaka so mpe wato comme na biso na ko citer kande zalaka soko za la moins deux personnes mo za ouais na bambote bato bolinga janvier wata totorina ya tembe plus que tembe nabi ke bolinga nga tro na poto wana ba Audrey Miniator babi na kasa Grenoble na peso mbote na bo sente mania wimbo l'habilleur de luxe au senti pendant que Turquie au senti pendant que mutakanga Turquie mania wimbo l'habilleur de luxe na peso bambote bato tout bolinga nga ba Jordan Fonseca un super play na kati ya Paris na bosani susute iso mobali na bosanité maître lourd olympique Mandembo senti pendant que oui papa na futur Cristiano babike ndenge za batu tout bolinga nga janvier wata totorina mère na Clarisse Muyembi maman Fonfat na bosanité maman Brazine bokomba maman social mokonza ba maman singa caméra nini nyonso tout matériel kala mingi te bozongo na Kinshasa wana maman boboto na linga ka somba tonga tongo senti pendant que oui asomba atonga tongo senti pendant que mutana mapango ya rosa ba l'hiver na Kinshasa ya rapna kotonga o senti pendant na kene na palais wana na o senti pendant na kacha monga fulo senti villa evanda maman Brazil bokomba maman social na bosente ya Myriam Mwete ya bastar nyonso batutu bolinganga Olga Mbimba ya vina so Robert Bikakala na bosente Lopez Sambi leader ya bana Londres nyonso Junior Mopassa mo de passe vina ngai Paco ba tenu wana tu na la te ba didas wana vina nga Paco na mon penege ils appellent en cours batutu ba komola to senti ba leader ba komola te mena la ta ngo bien avant merci na vina nga Paco linga route mabanga te mena peso moto pona ba didas wana Junior Mopassa mo de passe batutu bolinga ka janvier wata Cédric Panda garçon play en Allemagne il y a eu yango Laetitia Mangoke Chacha Kenzo na bosanité yangai ndeko Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza. Ok, merci beaucoup. Participation yoboko yoki abiya ko sengate. O sengane pardon te Pamela Mbombo place aux na Dubaï ya nga moko sona ke Dubaï tam sangana ba pesa ya bien ya luxe. Moi si ya batu ya président Kadima wet mo boss de moi bana Dubaï lobi kaso marambo esili kalamiti to ya suka poto beta ka ba touron kaka ndenge za la fabu se cameraman nga merci beaucoup kaka ndenge filma kanga kaka na ba kibonzamba ngonde za la o de kinana kana bazara bana poto mingi. Nous mobo ebika odeske nenga za na pesa kelengi prochainement bye bye bisous